Capage TV. Capage TV. Certains pensent que je suis mariée, certains se demandent est-ce que je suis mariée et wana état civil na nga nakopesaka yango jamais parce que j'ai des explications à donner à personne. Capage TV. Capage TV. Moi je me dis toujours kozala na zemi eza erreur. Capage TV. Capage TV. Ozomona mpe te bakokoma moto yango balakisa mpena lelo mpena koma balakisa oyo aza jika auti poto asali 16 ans na poto, tali na ojika yango oyo asali mpena 16 ans na poto. Capage TV. Capage TV. Poto nde mpe bapoto yango mpe bakoma na mwa babanlie na bango mwa bone. Capage TV. Capage TV. Bato babeta lisolo ya bavie ya baninga eza parce que bavie na bango mo eza na contenu te. Capage TV. Capage TV. Particulièrement nayebi mpe bite particulièrement déjà namona ye mpe te, nakutani mpe te, namonaki kaka na bathéâtre et puis na bathéâtre peut-être namona ye pas plus de trois fois. Capage TV. Capage TV. Bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Capage TV. On a comme invité Demeure. En tout cas, j'aime cette fille hein, parce que bah, ma qualité est belle. Namonaki lokwa nga mwa baréflexion ndenge ya kosalela, ndenge ya kozalela. En plus elle est maman et tout. On va discuter avec Demeure. Namonaki ye mpe azalaki parmi bato oyo basalaki analyse. Bon, nga mpe baanalyse yango ezwaka nango ngai te, mais Demeure, on dirait okomi mwa central ya baanalyse, on sait pas. Mais comment ça marche, le site? Bonjour Cynthia Kapache, bonjour à tous les abonnés de Cynthia Kapache. Voilà, le site va très bien, c'est Central Buzz Congo Télévision. Donc s'abonner, on a déjà encore sa émission. Là, moi, longtemps, votre maman. Donc, on s'adapter pe na rythme pe internet, en gros, histoire de prendre mes marques, mais voilà. Bon, na quand même maman na kala ezalaki mwa problème ya oloba na maman na miniti oyo bato misusu bana mwa badifficulté obota, bamisusu mpe bayebi te so Nzambe aopesa, mpo Nzambe apesaka nde bato nyonso. Mais quand on insulte le maman, toi, ça te fait comment? Et puis en internet ekoma lokola mwa motu nyonso na mosu, mpo internet efacilita bato ebele neti bon, toloba te motu nyonso azala mayele te, mais bango bazala mwa moins mayele oyo bayebi bacasting ya TV te. Internet efacilita bango makasi na bango bandotala biso na biso, baappréciaka biso. Mais na internet ekomi kwa fourre-tout, sangisa sangisa. Donc moto nyonso akoclasher sur Demeure, sur nga, ça se rendre compte que awa na batv ya Kine awa eza mwa mobulu kuna mosusu, ata atuto boye to atalo ata na misu boye. Mais sur internet on voit de toutes les couleurs. En tant que maman, ça te fait, tu es fière d'être maman ou comment? Parce que parfois quand tu vas comme na biso, Demeure wapi papa mwana? Nga batuna na ngai okipe mwana te, wapi papa mwana? On espère que papa mwana abala yo, parce que au fait bazo juger la qualité ya baréflexion na nga. Certains pensent que je suis mariée, certains se demandent est-ce que je suis mariée et wana état civil na nga nakopesaka yango jamais parce que j'ai des explications à donner à personne. Sikoyo ndenge boyaka kolobaloba makambo, bolingi kofaire culpabiliser bato. Moi je me dis toujours kozala na zemi eza erreur te. Nzambe apesi yo chance, asali yo confiance ozala parent, po Nzambe asali bato ebele confiance ozala parent te. Donc Nzambe atali ke na sens ya bomama, Nzambe atali ke Cynthia Kapache aza baqualité ozala mama, apesi yo opportunité ozala na mwana. Ekobokola mwana eza pete te. Donc ngai eshoka na nga te, au contraire nasekaka bango, parce que bamisusu baboti bana bango bana maboko na bango te, atinda mwana esika moko boye pas cher. Na Pasha aloba ake dépôt. Ake na dépôt, ake abwaki kuna, ye azosala nde mafinga na internet, azosala nde babese na ye alako mosusu kutu aotikala neti ngai natunda na mwana ngai, naokela yango soni te. Mwana ngai olela na esili pa coupe na kipe nanu mwana na ngai. Misala bareklamaki coupe esala moto mondaki yango mpe. Tali ngai te, bokotala yango bongo. Naza parent, mwana na ngai soki olela ekoempêche ngai te nasala mosala na komema ye. Donc baoyo babomba peut-être mwana na bango ayokeli yango peut-être soni to azoyoka kozala soni kozala maman, etali bino. Vous n'avez des comptes à rendre à personne sur votre vie. Moi je pense d'ailleurs que c'est une fierté ozo éduquer mutu. Maintenant résultat nde sikoyo bayoka soni koloba yango, parce que bayebi babizala bana na internet. Ozo comprendre, ayebi ke na internet na se comporter mabe, na finga, na clasha, naloba esuke na mama so to bateli nde naza bamituni o éducation ni apesa ya mwana. Parce que yo boyoka soni te mpo oyo adia correct, nga nayoka soni te, naza déjà correct. Donc voilà, boculpabiliza na bino to contraire bozala fier mpo bazwi na bango bachance kozwa bazemi yango te. Biso tozwi bachance kozwa zemi 9 mois, donc naza fier nango makasi. Demeure, merci pour la bonne réponse. Jour moko tonton moko na kati ya Kini ka ayebisaka Cynthia, boboya olinga biso batonton ya Kini mpo so naza mwa de bana na trois bana, mais nabali te to na divorcé. Biso ezalaka problème ana Kini, mais so moto auti Poto abi: "Je suis marié, na bana mibale, na bana trois." Mpo na nini ya bango ezalaka normal? Na po wana okoyesa tonton wana nini? On dirait kosente na Poto to kobota na Poto eza extra par rapport à motu fille oyo aboti na Afrique. Bon, déjà premièrement, na Kini awa ezala baboyaka te, baevitaka bafamille na biso africaine ndenge ezalaka. Yo ovanda na yo na idée bien oyamba bana na ndako, mais mama na ye moko boko aza intoxiqué bana, surtout soki akendaka kofréquente kaka mama wana to famille ya mobali nde kutu bazo intoxiqué lisusu bana wana, surtout soki yo oyaki na mwana no mwa moko, mobali wana bana mibale, ata osombeli mwana no sapatu to bonbon, il faut kaka bango nyonso bazwa, ata wana ye aza na mokie, il faut traiter na mwa ndenge moko boye. Ezalaka peut-être wana, c'est pas que topréférera mpe bato ya Poto, non, c'est seulement, en tout cas moi, de ma part, je pense, à mon humble avis, que ezalaka plus lié na entourage. Entourage nde ememaka peut-être mwa division wana. Olingi osala boye, ebimaka ya bien te. Bana yango mpe bazalaka déjà ndenge so ayebi kaka eza mama na ye te, il faut kaka se comporter ndenge moko boye. Or bana Poto toyebi ye bakipaka te, baka mpe bas'en-foutiste kutu. Non, peut-être obengo nao na kombo et puis makambo na calculaka te, il fait sa vie et puis au bout de 18 ans, vous n'avez pas besoin de le demander, azwi ne ndako na ke. So oyo akina akokisa no 25 ans na ndako no mpo arespectaka yo te, surtout so aza jeune fille, asi akoli, azwi mo baforme, mo barondeur, bazolinge mpe na nzela, aotia mpe mal à l'aise. Après, tout dépend de l'éducation du papa, de comment est-ce que papa crée climat. Bien sûr, ata na Kina bacouple eza ti. Moi déjà, je n'ai pas grandi avec mes deux parents, hein. Moi, le mari de ma mère, il s'occupe très bien de moi. C'est vrai qu'on habite là sous un même toit, mais on a des bonnes relations. Donc c'est ça, oyo nyonso aza na intention ya bien to aza na sens ya responsabilité, aoyeba koarranger les choses. C'est au papa de Kinshasa nde bayebaka nde kotia bato nyonso moto na kwana azolakisa kaka mwana oyo nde mama, mama oyo mwana na yo. Eza te ke bana baodiscute na mama na mama na salon, yo papa oza na okokoloba te parce que oyebi ke oyo aza mwana na yo, oyo aza mwasi. Non, climat wana nde créa babiloko wana nyonso. Donc y a-t-il badifférence ya makasi entre bafille ya Kine na bafille ya Poto? Parce que comment langage moko, ah, bino bafille ya Kine, omwana biso ndeko no mwasi, ndeko mobali aza na Poto, donc omona lokola Kinshasa, on dirait mwa eloko moko ezalaka na Kino ekozala na Poto te. Parce que na kala mpe tobande komona soki moto aza na Poto na de bonne qualité, mais lelo ekoma fille ya Poto aofingelo mpe azoemele yo émission bozoba, omona mpena ke eyaka nde boye to échange. Différence eza makasi parce que bango bake Poto ya tembe ti, siko biso a nde tovivre mpena réalité. Mais le mosusu yo temi makasi koleka moto yango mpe aza na Poto, le mosusu yo mpo ovanda na bacondition bien koleka moto yango aza na Poto. Mais ebele bake Poto ya compétition, ebele bake Poto bayebi eloko bake esala te. La preuve, baokóma kuna basimbi kaka boye lokwa mungo na kati ya biloko balimwe, baoyokana esu te, eshokaka nango bino te parce que bayebi eloko bake esala na Poto te. Différence eza kaka yo moto otikali ozotenir bon, yo moto otikali oza nango bien, oza peut-être plus épanoui, plus à l'aise. Poto eya na badépression moko boma moto mosusu biloko osala na internet eza nde boring. Kuna bakenda na bandako ya bato par surprise te, donc il faut peno prévenir moto okoya kuna. Donc tout est organisé, c'est pas le désordre qu'il y a ici à Kin, genre je peux débarquer à n'importe quel moment, aza entouré mutu te. Yango wana occasion babiloko wana mosusu. Mais après, du côté comportemental, ma chère, Poto éduka mutu te. Éducation eutaka déjà awa. So déjà awa ozali discipliné te, ozalaki impoli, atoke na Poto ozalaki impoli. Différence eza nango te soki mpe non, eza nango kaka moto azalaki déjà mal éduqué, donc odéplace no kaka. So ozalaki no impoli, mpo to ochange te, yo kutana na mondele azoéduque motu na nzela, non, ozomona mpe te. Omona moto yango balakisi mpena lelo mpena koma balakisi oyo aza jika auti Poto, asali 16 ans na Poto, tali na ojika yango oyo asali mpenza 16 ans na Poto. Oyo yo ozwi ka appartement moko ya bien climatiseur, otambola na voiture ata ketchup pambo oya climatiseur, kaka teinture kaka ya bien, yo ozobima bien koleka ko moto yango auti mpe Poto. Nde mpe bapoto yango mpe bakóma na mwa babanlie na bango moko boye. Nde biso mpe Poto yango avanda na makala ya Poto. Excuse nga, baa makala na ndenge mabe te, eyaka par rapport ya milieu, juste pour illustrer. Donc voilà, moto nyonso avandaka peut-être genre na commune moko reculé ya Poto, amonana mpe mondele te. Elobi nango ata Bénédicte Sinkani bi. Omona kaka banoir. Osali 3 mois na Poto, moto okuta ata na mondele moko te. Eza bapoto yango na bapoto yango bakendaka. Donc ebangisa nango bato te, moto achange na ye te na Poto, eza nango kaka éducation. Merci de mare. Nalingango na ntina tokendaka nango kitoko. Tozomona na internet ya des facilités, bato mosusu basalaka mosala te, ebele basalaka mosala te, mais bakoma bajournaliste ya débat, ya baactualité, kodiembele eloko moko eya ata eza no sens. Omonaka badiembeli yango, basalela yango analyse ou mettre des commentaires ou insulter, parce que eza lokola bamère pleureuse oyo bazalaka mingi na ntiango na internet. Mpe ekoma so motu moko apoto alingi bafingele motu, acapte kaka: ah, wana ya finga bien, zwa 50, zwa 100, fingelanga couple oyo, fingelanga. Je te dis la vérité, ma chérie, mwa mbanda moko boyela mosusu azalaka mbanda tel, ayebi ke ah, ngai na moyen naloba eza te. Ah, motu nde afinga na internet, yo zwa telema mpena, zwa micro, fingelanga motu oyo. Et puis yango ngai abengaka mo bamerci internet ya ndenge ya kini, po biso batalaka biso na bato bamboka mopaya, esalaka biso plaisir. Okoloba nini par rapport ya jugement wana? Est ce que actualité nyonso ezaka censé osalela yango analyse? Déjà, je dirais non, actualité nyonso eza censé osala yango analyse te. La preuve, il y a des émissions oyo pena que otali ye likambo esalami mpe na mokili yango, bino yo moko totali yango, obeti yango kara. Déjà bato ebele oyo baokanisa ke namona natangaki na bacommentaire, yo olobaka makambo ya bato. Bon, très souvent bayaka kolukanga peut-être po to analyser autour ya situation moko boye, mais c'est pas que ma vie tourne autour de ça, non. Déjà, pour constater dans l'émission, dans ça là, je ne vais pas rester sur les vies des gens. Mais il y a aussi la presse à scandale. Na bapoto, presse à scandale ezalaka. Bacélébrité, quand ils ont des problèmes, généralement ezalaka sur les réseaux sociaux. Mais ntango ekomi oza no célébrité te, oza mutu normal, ozwi kaka na problème na yo na internet, ale bato siko bana na olobela yango wana ndeko mabe. Oza bacompte à rendre na yo na fille moko boye le mosusu kutu, atako tozalaka no célébrité na kala, succès sikomo oluka bato bafingelo wana mabe. Sikoyo il faut nde bajournaliste bazwa conscience. Yo osalaki, il faut oyeba, ngai presse na ngai eza presse ya scandale. Ngai na vivaka autour des actualités ya bacélébrité, autour ya bascandale. Otali mpe eloko mosusu eza nango scandale te, mais bino bokomisa yango scandale. Eloko mosusu kutu eza ete eloko ya kolobela te, mais bino nde lokola bolobela yango 5 personnes, ekomi scandale. Oyo ezalaki sujet moko ya kobafouer, peut-être ya kolaisser tomber. Tout ça parce que quelqu'un vous a remis un 50 $, quelqu'un vous a remis un 200 $. Yango oconstate que oyambaka bainvité makasi te, bagrand artiste te, parce que bayebi batie déjà na coin moko. Voilà. Il y a de ces personnes oyo na Parce que les gens qui croient que na internet bato batalaka bato te, bakasala biso bato minene batalaka bango te. Batalaka bango, bayebi ki eki yango. Oyebi ke bato mosusu na internet atuna bango yango, oyo ozalaka na invité te, yo invité noka oyo eba misusu kutu bainvité bomona ata bazwaka te ya moko moko wana ya barelation pire vie na ye moko boye, pire vie ne moko boye. Mais en temps normal, moto wana akoki koaccorde interview te, parce que oza bapresse scandale. Soyons honnête, ovandaki, odémarre fille moko, bofingi yo, oclashe ye copieusement. Après sikoyo okeyamba mutu moko ya sérieux lokola pasteur Moïse Mbi, atikeli yo mpo tano ya micro. Ata na ndoto. Okeyamba Mike Kalambai, okeyamba Kofi Olo. Bon, Kofi Olomide, bon, aza nde musicien profane ye, po azalaka pire vie ye, oyambama na ye. Mais des gens oyo baoyamba te, il y a des gens oyo baoyamba te. Alors à cause de ça, il faut boyeba kose situer. Actualité nyonso eza actualité te. Bozopesa bato mosusu baa na besoin importance te, bopesa bango importance. Donc c'est ça. Ok, merci de mare. Tomoni actualité moko ya le deux filles na biso mpe ya théâtre. Est ce que ememeli oyo ekoma omemama ke bavie privée nde ezalaka baprivé na biso? Ngai nalingai mobali, soki nabetaki mosinzo, donc wana ya ndenge na nga, mpo nga mpe naka parmi bato ya mosinzo wana atiaka na kati, po justice kana nayesa bango bayela nga baliste yango. Mais ti sikoyo baka na liste te, comprendre. Nasengaka bango liste, bango nyonso asala bango bamosinzo, nasengaka bango liste, mais liste yango ti sikoyo eyaka te. Bon, towana demeure. Est ce que makambo na biso privé, il faut toyaka donc na internet, tozwaka bajugement ya bato? Toexplika nga na bato baexplika na internet. En fait, naexplikaka banani neti ka ya deux bato na biso ya théâtre wana et tout. Namonaki osala ye mpe analyse sur ça. Est ce que comment tu as jugé ça? Mobali na ye alobi, ye moko mpe ye alobi, voilà, ojugaki yango ndenge? Déjà, mpona oloba no neti na ka na yo, au fait, bato babeta lisolo ya bavie ya baninga, eza parce que bavie na bango moko eza en contenu te. Dans sa vie, elle n'a tellement rien d'intéressant à raconter que yango nde bayaka kobeta masolo ya bato mosusu, kotaxe bato de tous les noms, kopointe bato du doigt. C'est parce que eux-mêmes, ils n'ont rien à dire sur eux. Moto oyo aza na eloko aloba sur sa propre vie, en tout cas osatarde te obetaka masolo ya bavie ya bato, koluka kosalir moto mosusu, komisaka moto mosusu mabe. Tu vois, donc olandaka no kutu wana te que les gens te traitent de tous les noms. Nga nalobaki yango, baloba yo na mabe, me bakutu nango te, bakolakisa yango te, bazalaka jamais na bapreuve ya eloko balobaka. So moto aluki na kati ya vino, amoni défaut te, amamiko eloko moko boye neti ntango babengaka oki pekapeka. Yo oza kunki, oza akoki te, mais moto atelemi na ofinge nini te. Donc acréer na ye à l'aveugle boye, ayebi ke eza nango te, makocréer mpo ase consoler. Soki wana eza baconsolation bamipesa, donc soki ayamoni abeti eloko akanda, oh, oza ridicule mpo eloko opesi mutu aza nde wana te. Tu vois, moto lokola bandenge nyonso bamono te, babamba kaka, bacontinue obamba wana kutu nde bien. Wana ah, promotion ya makasi. Et par rapport ya actualité, sitiaka page, kozala na maturité, na intelligence, na sagesse eza très important. Et puis moto eza te mpo aza mobali, bamibali bakoexcuse nga, bato so akanisa oyo aza mobali, mobali ifo aza te. Mobali akokozala nde mobali par rapport à sexe, mais ça veut pas dire qu'il est sage, qu'il est intelligent. Non, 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 parce que na makambo mosusu tomona na internet, mibali misusu basalaka obinga mobali ya boye, soki kaka na découvrir yango vraiment, ata tobala, il faut divorce, parce qu'il y a des choses qu'on ne tolère pas. Actualité, bato nyonso bayebi ke ndeko bebi bapostaki ye, bapubliaki ye et tout ça, aya kolela na internet. Moi, ce que je condamne chez Baby, c'est le fait de ne pas avoir vérifié avant de faire les émissions. Ovérifie nanu te, est ce que internet eningani, est ce que bato baza informé? Mpo bato bazalaki informé te, photo bapublie. Biso moko toyaka nde kopesa. Biso moko nde toyaka kopesa. Or c'était un truc à régler à l'amiable. Moto mosusu bakopublie yo mpo olobeli yo mpe te. Ngai, ya plusieurs choses oyo basalaka nga, donc carrément olobi eloko. Omona mpe babi oyo eza ya ye to ya te, eza ya ye te, bamipesi solution moko. Oza na besoin opesa baexplication te. Baproblème na bino nyonso boya komemela biso na internet, biso tokomi lokola bajuge, tosambisaka bino. Ale, tobanda kokataka makambo, toluka kofaire comprendre bato, tobanda koluka yango. Motu moko atuni na commentaire moko émission asala epa Bareza bi yango fiaka juge suprême to nini, po amoni ke archive ekenge problème, abengaka nga naloba. Comprenez, c'est la cause ya scandale. Baza mwa bacélébrité mpe na mboka na biso, baa na mwa problème, tosungana kaka na baconseil, mais après on est aussi fatigué, on est aussi fatigué. Ndeko bapublie na bango ye ex, babenga yango colocation. Ndeko bavandaki ne, Tendresse adémarre na ndenge osanga te. Biso so toyebi Tendresse ndenge azalaka, soki azoloba nayebi te, ye moko amona yango bien, ye moko ase contrôlaka neti alobi lobi kilikili. Après tomoni oyeshu, moto atuni eloko te. Ngai na yeso vérité, baswani na bebi te, moto atuni eloko te, ye moko. D'ailleurs, je me rappelle encore que l'émission to batuni kaka bebi, babi bebi babotolo mobali so ndeni, bebi abi ah, wana mobali ya bato. C'est tout ce que bebi avait dit. Mais Ayashu, nayebi te soki mpe eza réponse ya bebi nde dérangeaki ye, to soki azalaka na souci ya koexpliquer problème wana ye, soki azala na souci ya kobeta lisolo na te, so akanisaki eza église témoignage, ozwa libala no ndenge nini, baya Nzambe, alleluya, amen. Na comprenaki te, abandi odémarre bebi. Kutu papa Mike alobaki alingaka basi ya mikuse te, mama nde apresentaki ye, etc, etc. Bon, alobi déjà, bato basepelai nango te, les gens étaient vraiment pas d'accord na ndenge ayaki kosexpose. Bon. Famille, c'est Kyrios Gujarati, Monsieur Detro. Le 11, on sera ensemble, on va faire une marche ensemble. Hein, une marche de santé. Avec Self Lodge, on sera ensemble. Après marche, on va on va photo ensemble, on va autographe. CD offert. On participe dans la marche au pays Polo, on a CD la casse. C'est l'album ma cible mise à jour. Avec moi, fabrication de l'histoire, Kyrios Gujarati, Monsieur Detro. Aïe. Mobali oyo aya arécupérer situation, mobali mpe esu kobakisa esusu, donc potopoto na kati yango ezalaki déjà. Nayebi te apport ya émission mobali na kati ya mwasi ezali nini, koya kocontredire lisusu mwasi. Mwasi alobi mobali alobaki alingaka basi ya mikuse te, mobali alobi te, nalobaki bongo te, mwasi nyonso aza kaka mwasi epa na ngai. En tout cas ngai na respectaka basi. Ye mpe bandi koexpliquer eza te basi nde bamemaka mpe bokomi komema mpe mibali na baerreur. Bamemeli na mobali na erreur ndenge nini ntango azosala émission? Mariage, si y a pas de bonne base, yango nde memaka makambo wana nyonso. Bon, moi je vais te dire une chose, j'ai compris qu'ils vont bien ensemble, qui s'assemble se ressemble. La femme n'a rien à voir dans l'histoire, parce que je ne pense pas que mwasi natindi ya mobali ayo osala émission, je ne pense pas. Ata mwasi, et puis mwasi akoka kotinda mobali asala émission te. Au contraire, quand la femme a fait l'émission, moi je pense à mon homme, abifa mobali atanga bacommentaire. Soki atangi bacommentaire, alingaki asala émission. Bacommentaire eyedaka biso mpe. Po soki atangi commentaire ya bien, ya kofinga te. Soki atangi bacommentaire, alingaka comprendre niveau nini, tournure nini situation wana ezwaki. Mais ye, ntango ayo osala, soit atangaki, elobelaki eloko te, soit azalaki na besoin kos'expliquer. Mais vous expliquez chez qui? Vous donnez des explications à qui? Vous avez des comptes à rendre à qui? Au faux compte, à ces gens-là qui n'ont rien à faire, qui sont dans leur maison. Neti nga, na moment na nga en nuit, na kota en internet, na ota na asali nini. Vous nous donnez, nous, des explications parce que vous nous expliquez quoi? Na bato bande komaîtrise libala na bino te, bato bamaîtrise yango na yo. Papa, ofingami na yo, mwa respect na esika bato batiaki yo, bato batie yo lisusu wana te. Il fallaki sagesse esala na moment wana. Diaspora baotuna nga, badiaspora baotuna nga: Cynthia Kapashi, place nini ya kolala ya bien ezali? Naye kodécouvrir place ya bien makasi na Mombele, Steve Loge, mpona bana Kine, bana partout, monde entier. Botunaka tunaka nga, botindaka tindaka nga nalukela bino baplace oyo efanda, place moko ya discrétion. Soki okomi kaka na 12e rue, okoti vers Prince, ozokende na Mombele, avenue Lumumba numéro 6, Sif Loge, face ya université wana. Bato bakende ti Yolo, Sif Loge eza wana. Masolo ya banka. Sif Loge, naye kodécouvrir na Mombele, place ya bien mpona badiaspora, bato to balingaka place ya kimia. Sif Loge, mwana mboka nde asaleli biso. Tolingi te omwa mondele, omwa nini te, mwana mboka asaleli biso place ya bien mpona bato tout balingaka place ya bien, discrétion. Oye na séjour na yo, kolia bien, mwa boîte eza, mwa bistro ezali, loge bar ezali, nyonso ezali Sif Loge, ndenge mpena badiaspora balingaka. Diaspora kaka te, na Afrique mpe bato bayaka yaka yaka yaka, o mwa séjour, o mwa nini, nauti mwa Lubumbashi, nauti Braza, nauti boye. Bocontacte ka Sif Loge, réservation eza wana. Bato tout balingaka kovanda place ya bien, Sif Loge, Sif Loge. Lisolo autour de ça aza n'importe qui te. En tout cas, ngai soki naza motu wana bozotangaka na kati, ye nde asalaki ke tokutana, ye nde asalaki boye, en tout cas moi je vais vous écarter de mon chemin, parce que namoni déjà ke bopesi image na nga moko ya bien te. Kaka bato bakoma omituna yango, mare yango makambo asalaka yango wana. Bato bamoni mare na mwa bassesse moko boye, nayebi te soki oconstater yango. Bato bamoni mpenza barabaisser mare na niveau moko boye ya bacope, ya balibala, tout ça, etc., etc. Et puis mwana wana bebi asali bino nini? Particulièrement? Nayebi bebi te particulièrement. Déjà namona ye mpe te, nakutani ye mpe te, namonaki kaka na bathéâtre. Et puis na bathéâtre, peut-être namoni ye pas plus de trois fois. Mais déjà komonaka moto ayaki kose plaindre sur internet parce que bapubliaki ye, komona nanu moto yango baaccusaki apublie, alobaki ndenge alobaki wana, tene mpena bapropos moko boye. Moi je pense que moto so aza na situation ya mpasi, ata eza faute na ye to erreur na ye, fayaki na koconsoler, parce que c'est vrai bapublie peut-être, mais soki eza abi photo atindelaki nyonso mobali na ye, bato bavivaka na bango na barelation à distance, c'est normal batinda na bafoto mosusu oyo biso tozo maîtriser te, parce que peut-être yango nde maintenant bacouple na bango. Moi je ne cesserai jamais de le dire, je n'encourage pas bato batindaka bafoto ya banini wana. Peut-être eza rythme ya couple na bango, surtout barelation à distance. Eza mabe mpona nani? Mpona soki ekweli sikoyo baja bongo. Ah, eza mabe kaka wana. Mais ntango eza intimité na bango, yo mobali no atindeli, ah, otali, oseki na osupprime na yo. Tokochange bahabitude ya bacouple te. Soki ezopermettre couple na bango etenir, biso tokokɔta kuna te. Mabe nango eza kaka ntango bazopublier yo. Motema mpasi eza ke moto mosusu baopublier aza na bavie ya mobulu te, aza na etiele te, mais bopublier ye. C'est vrai que lelo bakoma olobaka so bopublier nga, ezo nde olukeli nga marché moko boye, bato bakoya kutu koluka nga makasi. Mais quand même, neti nga boye, bapublier nga, mais je te dis, je vais déprimer, je vais m'enfermer à la maison, parce que déjà eza bagenre na nga te, eza bavie na nga te. Yo so bapublier yo, mais c'est grave, surtout que toza na babana boye, tu vois. Mais moto mosusu eza pena vie na ye, azalaka bongo, donc elle en a rien à foutre. Bopublier, bopublier te, tu vois. Mais ça fait mal au fait, parce que lobi ya moto oyebi te, peut-être azo envisage akoma un jour soki neti boye na vie. Boloba ah, moto yango bozoloba koma na place tel, tala vie na ye azali na passé. Or eza vie azalaki nango te, eza accident moko boye ekomaki. Mais moi, je condamne le couple Lema tout simplement parce que personne n'a rattrapé l'autre. La femme a fait une grosse bêtise. Mobali, yo tant que mobali, fallait oya rattraper situation pour dire en tout cas soki pene sa émission. Moi, mon humble avis, c'était en tout cas mes sincères excuses na bato nyonso basesantaki choqué na bapropos ya mwasi na nga. Esila baby, c'est notre soeur. On n'a pas d'explication à donner sur ce qui s'est passé, mais chacun fait sa vie en ce moment. Nous, nous sommes mariés. En tout cas, je ne veux pas que la situation ait continué autour ya couple na nga. Parce que moi, je suis déjà mariée et je ne vois pas pourquoi est-ce qu'on en parle. D'ailleurs, je ne vois même pas pourquoi ma femme a fait cette émission-là. Normalement, en tout cas, s'il fallait qu'il fasse une émission, c'est ce qu'il avait à dire. Tout simplement, il n'avait même pas besoin de faire 30 minutes pour expliquer chaque étape de la relation na bango. Maintenant, il y a contredire moi aussi, il y a rajouter des explications, on a besoin de. Moi, une simple question que j'ai à leur poser, c'est après tout ça, la finalité, c'est quoi? Votre objectif, c'était pour dire que bébé aza mobulu, c'était pour dire que bébé akosi, ezalaki mpona oloba nini? Bozali na besoin salir baby? Baby yango aza na baproblème en particulier na mutu to ndenge nini? Et puis bato nyonso bayaka na baproblème na bango na internet, bokanisaka eza nini? Eza tribunal awa nde tosambisa? Okobanda nango na A ti na Z. Okobanda nango mpenza na A ti na Z, au point où je te dis, c'est terrible. Et il y a des gens qui n'ont même pas de discrétion, qui donnent des détails même très sensibles, en oubliant que lobi ezo exister, en oubliant que demain peut-être tu vas changer de langage. Nde mwasi ya frère Matou Samuel, est-ce ayebaki ke un jour azonga so na ndako ya Matou Samuel? Mais asa alobaki oyo alobaki wana, mobali nanga akendaka na bacimetière, mobali nanga asalaka boye, ebomaka ya mobali na ye. Même si ezalaki lokuta, elobama ye na sakanda, mais nani akosala esu confiance? Parce qu'on se dit que motu alali mbetu moko na yo nde ayebi okoleka bato nyonso. Ecréer baproblème ebele. Lelo couple Kalambai, ata bazongani, il est aux États-Unis d'ailleurs, na poste nini mo na Central Bes, bokebeta to lelo ata bazongani, nani akogarder image ya malamu ya mwasi wana to ya mobali déjà? Parce que bamakambo moko boye esi ebimaki, tosaleli saleli yango baanalyse, biso tobeti ba 100 000 vues, tolie balare na biso, esili. Mais c'est vous, votre image qui est ternie. Et puis nous, dans le manque à faire, on aime les scandales. Toluka toyeba ezalaki nde boye, ezalaki nde boye, vous voyez. Et arrêtez aussi de vouloir chercher à connaître ce qui se passe dans nos vies, genre yo ozolobaka na baninga, ebongo yo moko neti nga tatu nanga papa mwana na asi abala yo. Je n'ai des explications données à personne. Moi, je fais pas télé-réalité. Moi, je suis pas venu vous expliquer ma vie. Moi, je viens parler de ce que les autres ont mis sur internet. Attendez que moi je mette ma chose à moi sur internet, vous allez poser des questions là-bas, c'est tout. Merci Demeure, c'était là moi débat na biso nayaki tosala mpo oza na touche na yo na Capage TV, esalanga plaisir mpona bango balandi biso. Tosilisa, on dirait mpe bafille yango internet na bato yango mpe ya bathéâtre to ya bathéâtre, on dirait bolingo ezalaka na liwa, olela makasi. Mais so moto aza na bomoi boye, eza oyo bakendaki, oyo azongaki, oyo alingaki mobali nango, akendaki bomoi aya likambo rassemblement, on dirait comme na habitude ya biso bakinois kosaleka. Ntina ya bango kolata yango, bato bakolimbisanga na ndenge mabe te. Un jour peut-être ntongo okokisaka ba 80 ans, so ba 100 ans, so nakufi, tozaka en contact, oya na bino matanga na nga. Mais moi, je pars peut-être pas matanga ya bato, pas parce que nayebi bango te, mais parce que je sens qu'il y a beaucoup d'hypocrisie. Je peux pas me retrouver dans un deuil où moto wana nayebi ete tosololaka, topesana mbote te, et je vais au deuil, je viens, je m'assois parce que sous prétexte que tosala mosala moko. Non, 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 non. C'est vrai, peut-être je peux y aller pour ça, mais faut savoir aussi que ebele baye wana, même so bakutana, bapesana mbote te. Oyo osali moto omona bovandani na kiti, bopesaki mbote. Na ntanga mawa tosoutenaka. Na ntango mawa nini? Soutenons-nous quand on est vivant. On a dit: laissez les morts enterrer leur mort, hein. Laissez les morts enterrer leur mort. Na ntango, pourquoi quand quelqu'un est vivant, vous vous démerdez pas? Ndeko Saisai, soki ndeko Saisai ya bato, ndeko Vue de Loin azala kobela, il a fallu que maman Olive alamuka quelque part mpo osoutenir ye. Il a fallu que bato poto batinda bacote. Bino mo bato ya théâtre toka combien? On a plus de 50 groupes de théâtre à Kinshasa. Combien ont cotisé avec 1 dollar, 1 dollar mpona bakisa ya papa Vue de Loin? Mais vous attendez uniforme moko ya matanga moko boyebima boke bino wana ebele ebele baosala baémission, bazolobela peut-être mama Mindondo akufi, mama bo akufi, mais peut-être na nzela bakutani, babetaki ye carré na bacasting ya bafilme na bango, batikala otale te masala succès na groupe Salongo. Combien de personnes? Banzonzingi eleka mikolo nyonso na TV, basala bafilme combien, babenge na banzonzingi na bango. Mais bino wana bokelela kilikili. Nga naloba eloko moko: l'hypocrisie, c'est très mauvais. Moto aza hypocrite na akoboma o facilement. Moi, j'aime pas les hypocrites. Soyez vrai avec les gens. Si boli bolakisaka bolingo, bokoma oke kotraîner na mponga bato ya star yango. Bato baya na quartier baoloba: "Oh, azalaki star." Bato bakoma osutuka: "Azalaki star, azalaki na bombe." Banda omona bino. Plâtre ku balobelaki yango te. Bolobelaki yango te, mais tala baémission, tala bino wana kolela ma ya misu ntina kingo. C'est vrai, vous n'avez pas des explications à nous donner sur quand vous vous soutenez, mais quand on se soutient, ça se sait, ça se sait quand on se soutient. Un conseil que je donnerai à tous mes collègues artistes, un conseil que je donne à tous les journalistes et à Internet, on a peut-être nos différences, ça c'est vrai, mais il faudrait être vrai, c'est très important. Bozela te moto akufa mpo bokende vers ye. Bozela te moto akufa mpo anda abeta so ya témoignage. Kutu tokutana bato so témoignage abeta ya date ya 5 ans passé, soki 15 ans passé. Moi apesa biso date eza te. Akosa kaka tozalaki na ye kutu. Pesa biso date oyo bozalaki, peut-être ya 20 ans passé nde bazalaka, ma oloba te kaka mpo batala kaka ye mpe azalaki proche. Ozomona bahypocrisie wana tolingi te. Faut être vrai, soutenir quelqu'un quand aza vivant. To se fréquente ntango toza vivant. E bozomona baicône baokende, il est temps bobanda kotala bapapa wana basala bakombo, bamama wana basala bakombo. Ole botielaka biso bathéâtre, bato bazolata mabe, bazolakisa banzoto na bango. Théâtre moko babengaki oyo bapesi oka 10 $, soki 20 $ ya transport, okangeli biso esui mpo batiela biso titre soki nani, mutu moko boye akwei, abotoli moninga mobali to histoire soki ya coupe, batitre moko vraiment qui manque même de pudeur. Akwei, nzoto ya mwasi ekweyisi ye soki nini. Vous nous mettez ça et voilà, les bonnes personnes qui jouent bien comme ça, bozozwa bango te. Bakarim Pala, rarement bazwaka bango na bapièce. Combien de personnes babengaka Karim? Kaka namoni Bellevue Candide abengi ye na groupe Salongo wana, baza tala bamama yo mona mama Shako na nzonzi baobenge te, mais baobenga fimo aza na ta banzoto minene mpo akangela bango liputa mwa mokuse mpo asala n'importe quoi. Ebotieli biso bana bakoma okota na YouTube na yo. Na préféraka kotala nanga site ya Bellevue Kandi parce que kuna mwa bapièce, bahistoire eza quand même réfléchi. Alors arrêtez de faire des hypocrisies. Bozela ere matanga mpo boalakisa biso bafaux bolingo na bino. Soutenez les gens quand ils sont vivants, c'est très important. Mbongo bookangisa ntango moto akufi neti boye na mpiaka, combien de personnes baotindela? Nasalaka video awa, naloba naa na mbongo te, naa na besoin te ya 10 $. Bakofinga ngai, bafrançais nyonso olobaka, mayele nyonso oza nango wana, eloko te. Ok, so nayibi, bosalela bémission. Soki nake kodefa, bosalela bémission. So nakufi, bokotizele nga mbongo. Mpo nini kokotize 20 000 $ na motu akufi, amoni yango te? Pourtant so bopesaki ata 5 000 apamba, elingi permettre ka vivre bien. Le mosuku okufa, akufi, ezali mpiaka. Le mosuku okufa, akufi, manque ya soutien. Aotala na obanda wapi, aoyo obeta porte epa na osinti, adefisanga ata 100 $, otongi ye. Ye ayaka kaka kodefa, ye azalaka kaka na eloko te. Mais ntango akufi, an babi bokangisa mbongo mpo bakunda ebembe. Ngano namoni ebembe epola te, ata lete kokundo, mais leta yango kaka nde eza nake esenga bango ata 10 $, bopiao te. Mpo na nini? Nga na préféré bon na avant nakufa, bopesi nga na lie na ngai yango comme ça. Jour na kokufa, bokekitanga kaka na nzela, bato baneti ntina poli na ngai esili. Pourquoi me donner quelque chose que je ne vois pas? Bokokunda mpe na bahonneur ebele, bolouer mpe place ya monene, bosali bo nyonso wana, bosali mpo na nini? Mpo na nini? Mpo kaka lokumu na bino ke bokunda ndeko na bino bien. Ere azalai na bomoi, ntango aza ozanga, bosalelaki ye nini? 5000 apamba sur 25 000 $ bokundeli ya matanga, so bopesaki, elingai permettre à vivre 15 ans de plus que oyo akufi. Vous voyez, donc c'est un peu ça. Merci en tout cas, esali biso bien. Tokomi na biso na suka. Merci na balandi biso ezalaki wana. En tout cas, mwana mwasi oyo oloba esali biso bien. Baoyo balingi bas'abonner mpa na yo, babeta ndenge nini? Et puis baoyo balingi bazwa lokola nga boye plateau débat, ils vont faire comment? Et puis basalutation na banani? Salutations à Josa Bagwabi de Branda la Koutou Diva Plus, mon boss de Central Buzz Congo Télévision. Le King Akam Boss Mobuto, je te salue. Tonton Pene Papingo, officiellement de Zozodo, bon, en tout cas, heureux mariage à vous, beau conseiller lune de miel, Sepeli. Et il s'appelle Freddy Tumba, le Barba, papa de Seri Kasiki à la Baba Maman. Christian Zenga Mambou, je te salue. Et Ima Deborah Kamanda, j'étais oublié. Salutations à toi, Lisa Kalafay, et à tous les membres de la Demeure Team. Donc voilà, Bao Baza Penza, besoin au dans la Demeure Team. C'est mon groupe WhatsApp. Maintenant, on va soutenir, on va supporter même Mathia Ma Deborah Kamanda. 081 37 26 458, 081 37 26 458. So bokomeli nga na bando ntina bino balia chaîne na nga, mais je suis chez Central Buzz Congo Télévision, c'est ça la chaîne oyo esika nazali. E bato baolinga bayamba nga na baplateau débat, déjà bato babenga nga, bakomela nga, nayamba yo, nayamba yo. Très souvent bamisusu basiliki nanga ku otinda bato ke pa manager na yo, parce que alingaka mpenza te. Lelo nata Baresi ndenge oza propriété privée nanga. En fait, eza te ke naboyaka to manager nanga boyaka. Cynthia, moto mosusu ayambi yo nde eza 12, opose baquestion piège. Yango te, basasanga na kala. Ntango sikoyo okorépondre neti nga naka na moto bavrai boye, nakoka naka nanga hypocrite te, nakoka kobomba te no yo oloba ekotisinga na bapropos. Ozomona neti yo boye, natalako na bi te, Cynthia aka mayele, Cynthia aka mpe très sage. Neti tobete ndika na émission eleki, eto natali moto jabi abongisi na comprendre. Omoni esengo na komi oyo natuni bisika mosusu elongwe, non, na comprendre abi te, amoto alika acomprendre ke awa vérité so ebimi. Ozomona, mais motu nyonso aza na gentillesse wana te. Aotia yango kutu nde na miniature comme ça, bazaka eta ale lobi bakoma ofingo 25 émission. Ozomona, yo na préférera, yo na préférera Baresi, na préférera Jobat, mpo bozocontrôle. Ozomona, okoevitele moninga problème. Yango wana na evitaka na ngai na ndenge mabe te. En tout cas, bato ya bapolémique, ngai naza kuna te. Soki oyebi kosala biloko ya polémique, ozoluka nga mpo tobeta ndika polémique, naza te. En tout cas, bolimbisa, mais et puis soki eza mpe eloko ya sérieux, tokotala mpe, tondima mpe nyonso te. On peut pas passer partout. Après, ce qui rend cher, so tokomoleka partout partout mpe mabe mpe. Merci Demer, merci bango nyonso balandi biso, esali biso bien. Boyoki Demer ndanga alobi, parce que ici c'est l'école, c'est la chaîne de télévision. Quand vous voyez le président Chabani Record passer ici, donc Kapashi TV, donc ayo otya poids na télévision ya mwana na ye, eza esengo. Aya siko akota mona siko bainsanité, parce que moi, même si je crie tabou, sans tabou, nakomaka sans tabou mpo bato batala, mais na kati ezalaka nango mateya moko normal, parce que biso bato ya libanda balingi mwa babiloko mwa bomela. To faire revenir bino na babonne base e esala biso bien. Nga vraiment, so invité ye, atako bokoya kozomelanga na kati ya émission na nga, mais so na bino otya yango te. Ata obengi yo nani, yo mama Denise, yo papa Faci, yo so na bino otya yango te. C'est ma chaîne de télévision, mais je respecte opinion ya bapapa batalaka na bana na bango, mpona nayebi ke Kapashi TV, baparent ezalaka na famille mobimba ezotala. Donc sans kutu bakimisa mwana, donc chaîne oyo batala yango bien, oyo ezoéduquer bajeune fille, parce que toza déjà bayaya, esalaka biso bien. Donc nga na montaka demer, so omoni émission moko na bi oyo ekosa mwana mai na nga, nalongoli. Donc nalingaka mpena sanso moto moko kodiembelaka kati na biso awa moko banda o mwana na ye boye, papa mwana na ye boye, ekendaki boye. En tout cas, eloko wana napesela yango espace te. Bofingana bapage na bino, baplace bofinganaka, bofinganaka, bofinganaka kuna, mais awa en tout cas espace eza te. Awa mpena na Kapashi TV, neti lelo namona ye, bato mo bakoma okende nga neti moko boye, ndeti kombo moko nakotisaki wana ekoma okende te. Na aide bango, nayesi bango na commentaire, nazo aide yo, nakeka nalongoli kombo, na tie makambo mosusu, nakomi makambo mosusu, et puis na republier kosanga bien. En tout cas, nalingaka te. Omoni biso ekoma moto moko aye mo faux compte, mais aye amilobeli kombo na ye, amilobeli ye, okasi moto mosusu, parce que bato misusu baa na temps wana te. Merci Demer d'avoir passé à mon émission. C'est ta chaîne, non? Ah oui, ça c'est la maison en fait là, mais esika mpena makambo malamu eleka eza ndako. Merci. Tobeta sete na makambo etali maternité. On va revenir encore pour de sujets vraiment précis et ça la biso bien. Merci, bye, à la prochaine. Bosabonner, boaimer, bopartager l'émission na biso. Tokomi sikoyo na Joe Mystique Muteba. Sikoyo epesi makambo ya pasi, sikoyo ebandi. Pierrot derrière la caméra, Joe Mystique Muteba. Sikoyo bosentir mpena ke toye mpena na professionnalisme. Donc bato baloba okotanga te, na kozwa wana aza boye, natanga te o soki ndenge nini te. Tonasemino mnake kotanga te, eza kotanga te, kotanga eza kotanga, mpo kote moko okale eyaka bongo. Ok, merci, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.